Boni boye? Owela papa, ozwa papa parrain na ngai, na kowelele oko te, papa ka parrain. Osali choix bien. Bosala nyonso, bozwa nyonso. Yo place omoni kaka yango, osili yo place omoni yango. Nakonda na nga te, na pe hp, na hp mosusu esenga. Nani? Zala mpe na respect bien. Yana akufela ndenge ya bongo. Basambelela bana. Apesa bacadeau. Opia bacadeau. Mobali tomoni te ka pare. Omona te. Mobali tomoni te ka pare. Apesa biso mayele, bomona te. Omona te, mama. Wambaela ma président du fosi. Tobana no ah foto ye azolo aosola. Matanga mobimba biso bahipocrite, mobimba. Na cinquantenaire. Na mpe baexpose. Kabongo. Bon, merci parrain. Parrain comme alobi, nayoki bino. En tout cas, cher internaute, date ya mariage eza le 20 juin, mais année nde nao natie te, année nao natie te. Otika na président Panda. Ndeko na biso akufi, oyo atiki biso, azalaki moko ya biso, tozosala mosala oyo ezalaki ya théâtre. Toza vraiment na mingi ya koloba te, toyeba koconsoler famille baoyo baza vraiment na pasi makasi. Et en plus, ndeko na biso Yango nalobi ya motuka ekota. Famille kosoutenir mwana, continuer baétude na ye. En tout cas, mpasi na motema. Soki question ezali, eza te, c'est bon, tolobi nini? Question eza te. Soki question eza te, mpona question eza te. Aza question. Bayebi mélodie na te, je regardais nabandaki koapprécier mosala na ye, nabandaki kosepela façon na ye abandaki koincarner parole na ye. Kokutana na mélodie de fille boye, en tout cas namona mélodie te na ye, omona ye kaka ndenge akufi. Na question nango ezali artiste comédien oyo ya mboka na biso, biso mpe baza libanda, surtout kaka mbala moko omoni kaka keno abeli, zuwa, akufi, abelaki nini? Mais sikoyo na minute oyo baoyo batikali libanda na likambo ekomeli bino, message okopesa mpa bandeko baza libanda bamboka epai epai? Mais en fait, le maître des temps et des circonstances ezalaka Nzambe. Ye moto azwaka, ye mpe moto aboyaka. Comme Nzambe apermettre Mélodie akufa, atiki biso, quel que soit malade. Il y a des gens mosusu abeli te, alali ka akufi. C'est que Nzambe moto apermettre eloko abongisa nini ekomela motu wana. Tokendaka na baéquivoque te ke balien ya famille baboye. Non, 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 non. Mozwi ya pema oyo aleki bato tout ezaka Nzambe. So Nzambe apermettre nga lelo nde natemi liboso na bino, nazala lisu te, ata soki ndenge nini ezalaka oyo nga nalobaka, que la gloire du Seigneur et continue toujours ka korégner, korégner. Et en plus totambola na kobanga Nzambe, mpo liwa ezoloba te mokolo eya. Parce que Jean abenga biso na defi toya kosambela mpona baliwa. Amonaki baoyo bandimaki mbela bayaki, baoyo mpe basesantaki ka koya na ye te, ayebi ndenge ye asambelelaka, bayaki. Me babiso toyebi kaka mutu oyo akozwa pema na yo te, ata bato basangani, ezalaka ye. Me yango toyaki na mbela wana. Par rapport ntango nyonso elekai, artiste ezalaki na oyo ya Mélodie, oyeba artiste. Bon, na épingle moke place olobi ke tolinganaka te. Non, so tolinganaka te, tobeya te. Yoyebi combien de personnes oyo basuspendre batournage lelo ka poto ya olela ndeko na biso? Peut-être bajour wana ebandaki kopesa baemploi du temps ya motu na motu, ayebi makambo asala en dehors théâtre. Boyeba bien ke tozala mpe na bafamille, toa mpe na bana oyo fo ozwaka mpe temps ya mwana na yo, ozwaka temps ya famille na yo, ozwaka boye. Mais à chaque fois nga azalaki te, nazali na déplacement, mais y avait des gens, bacollègue, bato ebele bandoya neti papa Elombe atikaki famille na ye, asalaka nini? Asala maboke, aprésident ya groupe asuspendre no makambo na ye nyonso tu ya groupe na ye mpo akatisa kaka Brazzaville, Point Noir, ake kozwa corps ya ndeko na biso Mélodie wana. Bolingo eza te, po totika bango na biso na moko. Président areprésente biso nyonso, atango omoninga te, omoni te. Papa Mayata atiki le mosusu, azalaki mpe na église, azalaki mpe na bato oyo ya koyamba, mais atiki makambo na ye nyonso tu aye kolongolaka équivoque. Tolinganaka te, tosala même na bafamille, oza bandeko no mosusu okangisa bango mpe biyemi bolobana te. Boya biso mpwani kotiaka bisika bato bazali, babanzungu eninganaka, bamakambo ebele ezalaka. Ngai eloko eyepesanga mpasi eza balobi nga balobi sikoyo epa na nga na kotaka te. Moto aya en face na nga na bamimi, omoni yo nalingako te, wana nde bien. Tant que moto nga ya famille na nga nyonso to yango so te na bamariage na biso, ka bilongi moko moko oyo tozala na bamatanga na biso, ka biso oyo nde tozalaka. Sikoyo famille nini na minute oyo biso nyonso tu totiki mosala po toya olela? Lobi tolale wana malili, bino bozala ete bino boyaka kaka baviti. Est ce que bino bozala eloko? Mais lelo bino oyo boye, po boyebi ke kingani akoya na kotia miniature, kingani akoya bawelelaki boye, baswanaki boye, babundaki boye. Bino baluki mambo, botikelaka biso baminiature ya bien, esunga biso. Baconflit ebele ekoti entre biso, eza kaka baminiature na bino botiaka. Mimi afingaki kingandi, contenu na kati ya tali te, kaka titre wana ecréer nungunu. Bosunga biso, bino mpe bakonifwati na biso, bachroniqueuse na biso, banani, bosungaka biso beaucoup. Bosemele biso batrouble eza bino. Olobi question nini? Balobeli oke tolingana te, mais siko ngai oyo nayeti. Non, en fait konifwati ezali slogan, ezalaka slogan, ezalaka nango problème te. Bato bokende yango mabe, seke oyo moto atanga okompa kaka ya bakate biso, ezala mpe fier. Konifwati ntina sisa azona na problème ya diction, ozuka ndenge. Mimika Bongo. Oui, merci. Oui, olobi que biso. Eh, encore para apesi nga loba bokopanzanga mongongo. Olobi que biso nde bachronifuati nde obengi biso, eza slogan nde olobi biso nde tocréela bino bapolémique. Nameka na kozonga na actualité ezolobama pour l'instant na kati ya réseaux sociaux. Biso mpe nde tocréer polémique ou bien? Actualité nini? En tout cas nayebi. Tozwi actualité ya Dinana na Mams. Non, moi je ne parle pas des gens, moi je parle de moi, Mimi Kabou. Je suis fille de ouf, je resterai fille de ouf. Nazwa succès na nga kaka na losambo, nakota ndako ya nganga te, nalukeli te balobi ya bato. Moi je ne parle pas. Motu wana olobelanga mokoni ntango nalobaki, nalobi oyo mpona bien oyo ka bino botielanga miniature, akotelaki kingandi le mosusu, motu wana otala te, mais créer problème, c'est ça, non? Yango wana nalinga koloba likambo oyo nayebi, likambo oyo nayebi te. En tout cas désolé mpo na nga, mpo bango nyonso tu wana baya bandeko na nga, baotikala bandeko na nga. Esika bato baza ebendanaka kaka, ekata na sukasuka babongisaka, c'est ça. Merci beaucoup, papa, nalobi bien. Bien, biso. Boni. Bien, ça va. Ça va bien. Oyo ematanga mote. Boni mosala eke bien.